inondera convention. Peut-être batu nyonso bayebi yango ndenge ezalelaka na ndenge maloba epesamaki à partir de l'église. Yes, we are going to see and explain at the church. Que baptême eza prise à conscience. Baptism is a way of awareness. Acte oyo tozokende kosala na mai. The act we are going to do in the water eza acte moko eza spirituel. is a spiritual act. Lolenge toza pe ensemble na l'homme de Dieu. Hence we are here together with the men of God. Vraiment eza grâce munene. It's a big favor grace that we have. Parce que eumeli moto na Nzambe asistaka suna ba baptême te. It's really hard for the men of God to assist during the baptism. Mais pour na biso peut-être eza grâce tozwi na kata mboka États-Unis. But for us, it's a really big favor that we received here in the US. Yango wana tokokota na mai. That's why we are going to dive in the water. Mutu na mutu disposer motema na yo. Please may your heart be willing. Acte oyo ozosala na Engagement between you and your God. Amen. Peut-être papa azana maloba. Maybe the man of God has a word for us. Après ça biso pe lo sambo pona to kota na mai. Thank you for your willingness, for your determination. We left Las Vegas to make it here in the river. Even Jesus did the same thing. He walked to the river. That's humbleness. That's why God lifted him up. But Jesus would have chosen to do that at home or somewhere else, but he chose to go to the Jordan and be baptized. With your willingness, your determination, God is going to bless you a lot. Baptism is a change. You are going for a life of flesh to the life, a spiritual life. And that spiritual life, you have to continue with it till the end. And as we are not playing in the flesh, remember we are playing in the spirit. And God is going to bless each of us. And the blessing will be unto us in the flesh and in the spirit. Let us pray and put everything in God's hands. Amen. Eza pas frère Patrick azana biseri son de l'eau. Bande ko o ba yebi lo yembo awa. Bate mama lo yembo. Yoke to pusa na se.
Yokela ngai mawa oh yokela yokela ngai yokela ngai yokela ngai mawa limbisa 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 ngai pate na yo oh limbisa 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 ngai pate na yo. Alleluia, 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 alleluia. Oh, Hosanna, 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 Hosanna na David. Oh, Hosanna, Hosanna, Hosanna. Frère, au nom du Père. Et du Fils. Et du Saint-Esprit. Mokili oyo nakolela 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 pona bandeko oh nakolela nakolela wa ema mawa mingi mawa mawa ema mawa mingi Nous baptisons nos frères et nos sœurs au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Emolo na bapasi na nyoso butu pe moya kotalela yo yokelanga osunganga sunganga emolo na bapasi na nyoso butu pe moya kotalela yo yokelanga nzambe oh kolo yokelanga mwana na yo nakolela sepa na yo elikiananga sepa na yo. Nous baptisons nos frères et nos sœurs au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Oh, kolo yokelanga mwana na yo nakolela sepai na yo elikiananga sepai na oh kolo yokelanga mwana na yo nakolela sepai na yo elikiananga sepai na yo kolo bakelanga mwana na yo na mabe nyonso ya mokili oyo nasukananga na mona lula kolo bakelanga mwana na yo na mabe nyonso ya mokili oyo nasukananga na mona lula. Nous baptisons nos frères et nos sœurs au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Yoka ngai moto na masumu
nakobutwa sepai na yo, nakolela na yo butu pemo, lingisanga mwana na yo. Oh eyoka yoka moto na masumu, nakobutwa sepai na yo, nakolela na yo butu pemo, limbisanga mwana na yo. Oh nkolo yokela yokelanga mwana na yo, nakolela sepai na yo yawe elikiana sepai na yo. Oh nkolo yokela yokelanga mwana na yo, nakolela sepai na yo yawe elikiana sepai na yo. Kolo batela batelanga mwana na yo, namabenyo soya mokili oyo nasukana kanamona lola. Nous baptisons nos frères et nos sœurs au nom du Père et du Fils. Close your nose. No one. Hold your nose. Keyshawn, hold your nose. Hold your nose. Et du Saint-Esprit. Oh pasi minyongo kutumisanga, bakotili bakosekanga, bango nyonso bakotuka-tuka, etenani yakobisisa. Pasi nyoko ekotumisanga, bambokili bakosekanga, bamonyako bango nyonso bakotuka-tuka, etenani yakobikisa. Oh nkolo yokelanga mwana na yo, nakolela sepai na yo elikiana sepai na yo. Oh nkolo yokelanga mwana na yo, nakolela sepai na yo yawe elikiana sepai na yo. Nous baptisons nos frères au nom du Père et du Fils Dis Benjamin, jeune et du Saint-Esprit. Oh nkolo batelanga mwana na yo, namabenyo soya mokili oyo nasukananga mona lula. Oh nkolo batelanga mwana na yo, namabenyo soya mokili oyo nasukananga. Yokelanga mwana na yo, nakolela sepai na yo ya elikiana okolo yokelanga elikiana sepai na yo, nkolo batelanga mwana na yo, ekolo na bapasi nanga nyonso butupe nakotalela yo yokelanga osunganga ekolo na bapasi nanga nyonso butupe boy nakotalela yo yokelanga Zambe.
batela batela ngai mwana na yo na mabenyo soya mokili oyo na sukana na mona lulo okolo batela batela ngai mwana na yo na mabenyo soya mokili oyo na sukana moto na masumu na kabutwa seba na yo na kolela na yo butu temo moto na masumu na kabutwa seba na kolela na yo butu temo linisanga mwana okolo yokela nga mwana na yo nakolela sepa na yo yawe likiananga sepa na yo. Nous baptisons notre sœur au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Okolo batela nga mwana na yo namobenyo soya mokili oyo nasikananga anamona lulo. Okolo batela nga mwana na yo na mabenyo soya mokili oyo nasukananga anamona lulo. Ekotumisanga bamokili nakosekanga bango nyonso bakotubatuka ete nani akobikisa epasi minyo ekotumisanga bamokili bakoseka bango nyonso bakotuka.